Bandeko seje oyoyo ya kapash na madikamania babandoko mela kofime diamba. Il faut mon avait fort on a ça nga malika pour nous motiver na musale ya miko faut na tala be fort pour kapash ya salaka. Sobo bayinwa. Mo jamba diamba. Baba ben o jamba diamba. Mais oui. Yo malika na kapash baba na komela no bangi. Les autres habitent sur Batika. Y a ma casse pour les canards, na ba garçon. Bon, les autres habitent sur Batika, bon. Chaque moto a zo changé. Il faut mon avait fort on a ça nga malika pour nous motiver. Na musale ya miko. Faut na tala be fort pour kapash ya salaka. Sobo bayinwa. Et ba ni pété sur Batika. Ezali très important na lobelango. Lisus. Nandenge en bref, à longue et à large. Pour Cynthia Kapash, na Malika Mania, Bali Batumoko, na niveau réseaux sociaux, pe na niveau public, Batu, binomo boyebi obazali. Diamba, boyebi na niveau ya RDC Congo Zaïre na niveau ya monde entier. Bwebi bisika batiaka diamba. Soke zali nini. Si manango ba oba fima kango. Ba oba melaka yango. Bwebi kalifikasyon nini. Batiaka bango. Na société zaïroise. RDC. Principalement, peine au monde entier. Il faut mon avait fort on a ça nga malika pour nous motiver. Na musale ya miko, faut notre avait fort pour kapash ya salaka. Sobo bayinwa. Mo jamba diamba. Baba ben o jamba diamba. Mais oui. Yo malika na kapash baba na komela no bangi. Lelo to ebite so batika. Il y a ma casse pour les canards, na ba garçon. Bon, les lots n'habitent sur qui batika, bon. Chaque moto a zo changé. Ah. Mona, si quoi, on a déjà na manique, qu'on a zonio, qu'on a zonio, mais la biloko moussousou, yé pa yé sou, diamba, souna mona ki, ndeni nga na zo zabafite, yé ba basika, yé ba biloko ma casse, boy. Naza na moko, onyo, qu'on a zonio, qu'on a zonio, moussousou. Que soit. En Europe, en Amérique, en Asie, en Océanie et en Afrique. Mbote, ba papa, ba maman, bandeko. Mbote, barando, na barando net. Mbote, batoyo, balinga karando, na ba oyo. Balingaka arandote. Mbote, ba jeune garçon, na ba jeune fille. Mbote, ba namike, na ba bébé. Mbote, ba sainte Anwarite, sainte Thérèse, sainte Ingrid. Moi, je n'ai pas confiance, mais je suis en explication. Donc, c'est ça le problème. Donc, Malika, na kapash wanda ko mela diamba. En tout cas, ken piana oza na histoire vraiment na internet. Oza na histoire na internet. Oza na histoire. Mais comme si que yo pe mto bimisa malika no. Il faut mon avait fort on a ça nga malika pour nous motiver. Na musale ya miko. Faut na tala be fort pour kapash ya salaka. Sobo bayinwa. Oui, Malika,
Malika mutaelanga es fifi siwa. Ah, azaga petite ya fifi siwa. Azaga petite ya fifi siwa. Fifi siwa era ena malika. Nazala linga epe, nazala linga penate me, fifi siwa forsa, forsa, forsa na biba. Fifi siwa yope, usalaga na fimbu na fimbu. Yo soko elinga mutu, mwena bo ya ezate zaneti na desivayo. Ya mwoto soka malika pe abandiko travaye. Abandiko travaye na lo rachou. Siko maliko banda ko boya e poane lo nine bando sala ke boya e. Bo babiloko bazala o mela na sincha kapashi na zala o mona neti ah tala yo po nyolo bisanga babiloko msusu. E lo baka ken piana lo to découvrir to ye ba pe po ba tu pe ba o se pela ba comprendre a ken abimisa nde oyo ken ine mtabimisa oyo po to so comprendre po ba tebele ba no ye ba ngote. Ngana ye bina nga mena o sala ka moi ja. Ona rejo. Pe ba comprendre ba ye ba. Papa Rianza. Tu peux comprendre le week-end qui est dans ton histoire. Bon, il y a un peu de l'émission. Dans un peu de l'émission, il y a un père spirituel, il y a internet, il y a un peu de doute. Oh, non, pourquoi il y a un peu de l'émission? Nani, nani, nani. Mais tant que vous avez un peu de l'émission, il y a un peu de l'émission qui est parmi les fondateurs. Voilà, c'est mal au banoté. Au moins, il y a un peu de l'émission qui est dans ton histoire. Il y a un peu de l'émission qui est dans na kole kape fale na feri na obimisa bana. Na nenga logiki. Abo? Me wii, na kole kape fale na feri na obimisa bana. Paseke soko obimisi bana bana na ifuba evolue. Ko evolue nde yangwana papa o baeba gabimisi bana yangwana. Kabia. Ken piana siko malika osote biso. Malika ando meladilo koni. Bilo onine bando sala ke yena kapash ba ome. Bazala mela bano awande za basiri wana petete batika na bango bazala mela mo bake na sianze tena siko na mona ah bafio ba mela bano boy bande boy mona kya baluke libino moni siko nazaka na confiance venate me fifisi wa est convaincre na vite no epesa pe inspiration donc c'est ça le problème. Il faut mon avait fort on a ça nga malika pour nous motiver na musale miko faut na tala be fort capable ça la ka so bo bainwa. Malika na kapash wanda ko meladiamba. Na habite soko ngina benga ngona muno kwa mboka mususu. Menua kasi yangwa na diamba te, jamba, babenga o jamba, diamba. Mewi, mewi. Do Malika na kapash wanda ko melano bangi. Banu aler. Ya makasi koleka na ba garçon. Ba lelo na habite soki batika ba. Chaque mutu azo changer. Kolega bana mibali. Ah. Boya mamalika te uzomona kaka azomela de aba jamba et tout akoya ko baby solution et tout c'est ça et lo lo bien. Na mona sikoyo na za deja na manike ku manike kuna zonyoko la ngazomela biloko mususu. Yepa Yesu jamba kuna mona ki ndeni ngana zozo ba fitenga ba basika ya babiloko makasi boy. Nazana moko anyoko langasi ko nazo su mususu. Kozo kompana. Dokali. Mwona ene china ana libabe ya kozaka batu ya bongo na sheni. Na vi, ah. Siko na kosuka wapi. Koto umani kia zana machere mususu. Ope ba hili ngazape na machere mususu. Siko ba bombo mi bali na osanisaba ngonde hili. Ken piena. Bakisimbi. Bon, le passé à Mso Batika na Bangwa. Ah bon? Ah, mais félicitations quand même, Ken Piana Fimo na Fimo, on a une histoire na internet, hein? Et bon, il faut mon avait fort on a ça nga malika pour nous motiver na musale ya miko faut na tala be fort au fra capacha salaka so bo bainwa bandeko internet et bandaki réseaux sociaux bandi YouTube bandi capacha na malika mania bangote mbabanda yango. Bato ba bandagi penza ko lanse, hein? Po bato ba yeba, eza ba gari na Etazini, e yali ba Yves Kabemba na Canada, na Jacques Kabemba, na Europe. Bato ya, ba lansa ki, hein? Ba YouTube ya communication,
y a ba chronique musicale, y a ba makambo et les kaka diverses na société. Ba to balak na ba YouTube balak. Mais ba na ko trizango na kadra bongote. Alors YouTube est révolutionnaire qui était dans le système il y a monde toile lelo ongana bengaka monde mokonzi hein ya Karine Mokonzi grâce mbisa zalaki a créé qui makambo ya créé qui mais créé qui monde té et créé qui grâce mbisi et créé qui pe bato balingake na oba yinaka. A même ta Karine zalaki nanu si matango akoti na rando a créé super talent alors na kata YouTube makambo baluki na 380 degrés 360 degrés des 380 degrés ouais alors yango tokolobelango tokolobelango pour aller vraiment très important alors tant au monde est tourné à 380 degrés grâce mbisi ba oba inaki ba komo monai mwana malamu atashanza kinaite bango bakolobakaka ashanze pona nini Karine Mokonzi ayena rythme mususu maloba akolobezana ngo simple esalaka bato paste me bato bakoyoka pasi ba fanatiki babimi bato contre babimi bato balinga Karine bazala ke bele kilelo bazala ke bele par rapport à grâce mbis bato bayina ke bala ke bele bato balinga ke bagi moke alors Cynthia Kapash posi jezali ya diamba eza ya karenite ona zore la tekaka potango na okota na diamba pona Cynthia Kapash na Malika Mania boko comprendre Cynthia Kapash aye aye et pas ya Karine Mokonzi ayaki pe comme par hasard te ma prepara ki yango mayaki nde na système moko neta zoleka nzela mazoleka te aye penza avana na mboka wana ndenge zaka bana muswai ko etide na poto aye ko tanga okanzi po zonga maye po tikala alors Kapash tangwa yaki tout d'abord ma grande personnalité ma grand journaliste na imoko Cynthia Kapash amitiaki supérieur bien éduqué bien élevé au contraire ya modèle société en général et qualifiaka bato ba melaka diamba ba oba fimaka diamba mais ba yebite ke Cynthia Kapash afimaka diamba poso ba yebaki alinga kozala desqualifié ba ringa ba longola mpala moko ba ringa ba loba bazandenge moko to ba ringa ba loba
akomo fimango pubapesie na Karine. Alo bandeko, siko Cynthia Kapaj na mwona inabe misyon, na misyon Marie-Hélène Lakeme na basalwa suki, akotu na Marie-Hélène Makambu, bazo salaba depa, na mwona ndenga zolo bako shanze ba Karine Mokonzi, na mwona ndenga loba na bimisyon mwososo. Na ekipi nasyonali bako mwondima deja, makamuna e, toze la tomona kalate bako bongwama. Don, tangu batu bako tuna ye, tangu wako loba na mwokili, bato toba yebike, mutu moko tazo imagine, oya fimaga diamba, epu ya tro koleka bana mibali elobikeni pia alor bandeko totala sikoyo kapaj modela zalaki nepoko na tilelo azala kosala pa shabani record na ebite soka longwa na lobi bongo po alobela susu kombo ya Shabani Rekorte. Mena tangu wakala shaki emisyon, shaki moma, shaki shur soko monye na rezo sosyo, ezala nami emisyon, tuan deor emisyon, azako tanga kombo ya boss na ye, Shabani Rekor, peko lo baba bien fe. Shabani Rekor, yepe mutamemai voyaj, ya Angola. Alala bisika bie, balengele ya bie. Alobape, bako kabwa na te, na bos na e, tedewa. Na ebite, sogibari tile lope, bakenere tedewa. Me, oeza na importance, eza toujur, Cynthia Kapaj na diamba. Malika mania na diamba. Alor, le Kardashian e salami, oba yaki bazalaba diversaire ekipe nationale. Pene kati internet to sepela kia. Ekipe nationale ezali ekopese lengi. Tomona kan a diverse bimi. Ekomi positif na negatif. Alors. Tomoni Malika na Magali Kongolo na kata voiture bako sala rando mbala liboso toye komona bango na ndakwa Josefa Shako me Malika mania na ndakwa Josefa Shako okotia penza kate kalme na kata voiture tanga sali rando a repondre Malika mania azakina ba argima ya kulobatina aye peza kiko senvante ke bango batanga bango tu na le Kardashian. Na ekipe nasyonali ya Karine Mokonzi batanga te. Kaka moko wana ya kana ba franse na epe yango te wana afilora. Grace temo aleke na lopoto. Alor bandeko, na le Kardashian, tomona sikoyo, Malika mania, atazo sala rando me, bon, na lir moko diferan, sitou lo kwa lobi mamba kotanga, na modela bandako lobela. Alors, batu ba konsidere bongo. Na ba oba zo linge teme bon. Ba konsidere, oyoyo, mayele, kalme. Bako tinda bango, boko tanabuzo ba wanate. Bino buwali ba intelektuel. Bongo sogi batu ba bandako kote la bango.
bayebai ke Malika Mania azali momeli bank afimaka na ndenge ya kosaka na te diamba koleka bana mibali elinga kozala ndenge nini. Bandeko eza sujet très très important. Ken piana alobaka makambo ya ba black ya ba di n'importe quoi pe na elokuta malobaka ngo tangwaza na rando na moto wana tangwaza na emission ya rando pe fozala moto moko vraiment lokola Karine Mokonzi la baronne lokola Feregola lokola Fali lokola Kofi bakomboka ya minene ba musicien surtout ba musicien na chronique d'internet Karine Mokonzi siko wane zagi sije ya Malika Mania te ya Cynthia Capacité emission wane zalaki bongo na Noko Lianza. Noko Lianza asako tune ba question na kalme tu ya makambo etali fimu na fimbu ndenge salama. Tangwa tuni Malika Mania epai nde makambo dia mebimi. En tout cas, eza nango parti ya moke me etindinga penza e revolutione ngai na quelques heures pona mona ke na sale nango emission. Oui, pamba te bato ba fimaka diamba ba momeli diamba baza deja ba ingir na société zairoise ya RTC pe na société internationale niveau mondial ba Bob Marley ba Jimmy Griff ba Rasta na Zair partout na monde longola nde ba Jamaïque, quelques pays ba Éthiopie na ba Somalie bango bazolango cigarette ya bokoko traditionnel ezande bien koleka ba tabac mosos kasi ba pays ebele zali na ba peuple ebele komela banki ezale loko mosos na bango moko ba obafimaka diamba ba mitia deja nesika ya bana mabe soka komi mwana mabe po ba yeba aza penza mwana mabe fwa benda sikareti wana makaya oba bengi diamba siko tango zotala Cynthia Capace aza le meme ashanzaka me ale meme na kushanze tu ashanzaka tina mukwalelo na réseaux sociaux azali parmi les meilleurs ba bien éduqué asala ki mission ki toko bazwakaye différent par rapport à batu mososo. Alors si kwa fimaka diamba koleka bana mibali po ken piana ayebite soki batika ngape na ndimite batika po epananga na comprendre siko pona nini Cynthia Capace bakanga maka na Malika Mania makasi na comprendre ezakaka pona analyse de
ezakagate po malika mania aibiko loba po malika mania aibiko loba mais sintia kapas pe aiebi koluka ba kandida na rezo sosio denge na lobi tangwa kende pa ya Karine Mokonzi akende po alekate po atikala parce que santiraki lupemba ezali na rezo sosio setu na mondi Karine kreye. Dotan wa muna kiango kaka atali e o petit ser ya kamaradi nangai akei. Tondenge moko soko lingi azwa mutu alekane misiona e ayebi netakangama sikoyo nalite ya pete nalite ya kanda. Azwa gane bate bele mesoki boye toa luki bango. Me tangwa lala kalamu kaka akanisaka mingi lite ya kanda na lite ya pete. Na malika mania. Me malika mania na moni ezali penza kaka pona alubagabiente ezape poyona yena ye bakutana bafimaka eloko moko. Bolobaka bino mokwawa ba fimer normal eh? Ante bango na bango ba yoka na gabie pona nde bakabola ga cigarette ba tope ba mela ba fimaga diamba ba mela ga diamba bango pe bazaga kutulangana na bango do bazaga ni sika na bango privé pona ba fimango kitoko. Eza na Afrique tonapoto. Donc, ekangisa bango lisusu. Togi keni pia na lobi, tangu ba memi, fisi wa memi, malika mania. Epana ye, tangu ya zoboya, membala moko, na sanzete malika mania. Na sintaka pash, bazo fime deja diamba. Po malika mania, tozako mwune afima la sigarete. Eh? Tozako mwune na sigarete. Tozako mwune na diamba te. Parce que kulingate kenda ba imaj. Azako ndima pa afima ka memuke. Ako tika enjyo. Sange totuna e po ayebike. Batu baka mwaka e ofima ka pomwa na mwesu wazo fime na Zaire e alikambo. Sikoto kota na diamba eko zandenge nini? Yango bandeko na lobite funa soa na bino sije ya diamba. Po soge zali bongo esuki bongo te. Kwa partira sincha kapash na malika mania. Soki realima bafimaka. Poeza penza sir model na kumomona ngo. Po keni piana alobana nga likamogo ya sincha kapash. Ataba lobina bino bukundi mate model sincha kapash azali. Menga na eba kiango ya solo. Parce que gara sinta kapas tango solola tango pasala li kamboyo ba yebi sangai na ken piana pasala kango gara lobaki ezalu kota ken piana tika ukanchila imabe meli kambango gamoko na ebaki ezae solo. Parce que nga moko nazalaki sur place, nga moko donc nali parmi bato baibi ba sekre wana. Siko ken pianana na lobango atana internet te
nandimi pete injura olobango. Do tangwa bimisi ya diamba, mbala moko, natali na dutete. Yango to suki wana tena lobi, tangu mwasi lokola sincha kapash, journaliste de profession de carrière, mannequin photo, apesa publicité à sonance, bazwa ki epona lolenge ali mayele capacité intellectuelle pe bayebi amelaka diamba te poso bayeba ki afimala diamba ba kontenga okatana yangwa parti na ye na mituni sikoyo batu boni lokola ye na ba musicien kutute na ba musicien boyebi ke diamba fait partie na bango. Mais na koloba na ba député exemple. Ba député boni ba melaka déjà ba fimaka diamba. Ba politicien otozo pona bazo gouverner bazo gérer ba vie ya moko moko na biso. Combien de bateaux ba fimaka ba melaka diamba parmi bango ou bien potolo poken piana di kamaza ko boya kozwa mani en kozwa malika mania alobiango poza deja na manike ab melaka biloko mosusu. Biloko mani kazako mela amela kabeta amoso tilelo adiminende doze ezali putulu mani keimo kutsa konfirma makambo tolobane ya putulu ezae solo memu bazako melisa ende na kisinjora ermuwa koloba na babia alor oya manikeza confirmé na yemoko. Do ken piana, azako boya kwa zwae po na bongo. Siko bandeko. So bozana ba depite bele, ba fimaka diamba. Pananga na yebite soreza mabe, to malamu, kofime diamba na yebite. Papa nangai na dutaka nanga pe diamba ebebisa batu mutu po sintia kapash comme fumeuse ya diamba tomoni bisika mutu ne bebite pananga na zomo aneti bato ba ko fima ka diamba omoni mutu ebeba yeba ese beba ki avant fume diamba tomutu ebebi nangote. Mais le cola, bopenga kaye mon meridiamba, moutou e beba, yé pa koma go sala, neti moutou na ye e beba. Po ezape bongo, bate bele na mukili tang ozo finge loko wana, ozo finge mingi yango, ataza yango te, oromona komo sala, neti azalaga yango. E sala maka mingi pena bana basia, azane ndumba te, azane mobula mibali te, azane mutanzoto atrote, mekaka kelike mibali azwa, banzoto pasa nisa paraza, mebachaka ndumba munene. Na kuraja zana ngo, omona mwana mwasa ngo pe, akoma kondima zane ndumba. Mendumba azana ete. Pona nini balobakane ertu tangunyoso. Ale, ekoma nango neti. Ye pakoma omona bon. Ndumba egali ngai, akoma nekondima. Ndenge peza na batu mosusu. Amela kadiamba, toafima kadiamba.
mutwe beba te masalaga neti mutwe beba azotambola palalisi misu twavandi bwa sali bwepo aibike postero bakoyeba esina nwale yango mwaingana loba teke tiamba soke zali mabe to malamu eloko na yebinde eza matiti natirele oba oba finaka bafimaka ewuti na bilanga diamba eloko pena yebi bakoko esploitango na makambo ebele po biso deja na yebite so na bekolo mosupe salamaka na bakongo totetela yango mpe bamaladi mosusu otakala alor bandeko na zongi na badepite na kene baministre na keti na presidence me oyebiso te presidence ya pays étranger baministre badepite nde ya pays na biso na Zaire RDC na zolobela na lobi Angola te na lobi Congo Brazzaville te. Alor bandeko, siko kuna soge zape na ba fimele, ba melibanki ebele, soge bo dekouvrir, ba zaba fimele, ba melidiamba, bokolobani ni sikoyo. Tangu na koloba ba melidiamba, na lobi teke bolo banangai, tomona ka moko alobaka mingi mingi. Komone Daniel Safu. Daniel Safu akokolo ba mingi mingi. Mela kisi teke afima kadiamba. Tamuso aliaka nekaka Safu na pilipila pusiere. Na likaibu na pembeni na kwa ngantesa. Likaibu akisala kindeki na mfumbwa. Mengana kolobela ba melitiamba. Oyoyo ya ndengwa na te. Na koloba bamelitiamba oyoyo ya minene. Amelaka mazali kalme. Indetectable ndengizali sintia kapas. Tilelo na poto na Congo. Bato balanda kena internet. Bakoloba keni piana bilobela. Surtout loko la sanksi bango na Malika Mania. Malika Mania nde batwa obali kontre na monda miziki. Loko la ye aza parmi bato bafinga ka paperve. Kamela ka diamba alor. Malika Mania nde bandima te bako kofinga ye. Sintia kapashi nde awuzana bato bele bako ndimate bako kumelele mbondo. Ndenge moko na ba depite buko uzana ba oba fima kadiamba baza kalime bele. Na ba eglizi pe na ba pastel soki na tunibino na na fima kadiamba kuna ata na tunite bolo baka deja Denilez. Atana tunite Denilesi baninga na ye ba pasteur ata bango basala ka bemission te ya polémique to ya pétage me babwa ke la ka ye ba jeton amela ka masanga pe ya bendaka diamba baloba ka mela ka masanga po amela ka ve abomba ka te to mona ye pe na ba image Baba kisele diamba, tebi pete soki ya solo, to ya lukota. Kasi batu, bazali pret ya kondima. Pasteur Petaj afimaka diamba. Yango gana kolobela yete. Gana kolobela yete, te. Na kolobela botala na ba pasteur oyo. Insoupçonnable. Calme, concentré, botalande bango.
pota mosope ndenge fifi si wa kote laki malika mane apie mutame makie ta mosope fifi si wa afimaga diamba mokoyebe lango ndenge ni po fifi si wa lobina ken piana ta on ken piana ebisie et le roi a boyé et kozwa malika mania na chen et za diamba fifi si wa zong za réponse nini alobi ken piana diamba et za la rape bien et pe saraba es inspiration le kola fifi si wa ye mo kwaza journaliste de profession ye pe kotika malika mania comme journaliste na fimbo da fimbo lo kola lobi pesa ba inspiration alors ce qui fivisiwa inspiration ye pazanango ta mosusu ye pa fimaga diamba Josepha Chakope lo kola aloja malika mania pana inane et quelques jours sans frais, aller s'agayer, à la t'agayer, à son bel akena ba sous-vêtement, na ba bande hygiénique, aller s'agana moi na malika, c'est que abanago son bel épé diamba. Donc je se fais chaco, c'est possible, yépé afimaga diamba. Si koto zongi, na ba pasteur, ba pasteur nini ba fimaka diamba ba tike la kabiso ata tras mokote ata sola milinga mokote bande kona moma oyo pona koluka ba fimer ba to ba melaka diamba ata na ba famille na bino ata na ba voisinage na bino boluka kaka ba oyo boyebite balakisaka mosapi po moto mosusu pana yo azokondana azoloba to bengana ba melidiambo balakawa na imeble na biso ta mosu ye moko mo melidiamba koleka wana bobosa na kango te nakanisa bomonaka ata awa na poto tango bakangaka ba melidiamba bakangaka ba melidiamba kutute bateki diamba na tango bakangaka bateki putulu omanike amelaka mingi pana bino bokolobaka pelo bamangana ngone internet bako bebisa batu bako boma bana batu ezali eloka mabe esilisi batu bolandaka ndenge balobi na television pe ndenge bino moko bomonaka na nzela moto atyetonga omona penza lali ndenge bomonaka batemoignage eleki presque en direct chanteuse anglaise emi akemba na etazi na brésil boyoki atiki biso balobi ezalaki biloko wana mais en réalité tango ba pekisaka bakangaka bato batekaka banki na oyo batekaka putulu ezate po ebomaka te pamba te awa pe na poto bakonzi na batebela kalme bakonsomaka ango bango kutu baza na babisika prive ya kitoko babendaka yango basalelaka ango meme feti nakanisa boyokaki malamu na feti oyo elekaka na ile wana oyo bazosambisa mokonzi ya Etats-Unis ya kala boyebi yango oyo ezotinda na ba-PDD bazala nanu protege moke ata bakangi bango na makambo mosusu me bokoyoka diamba
na putulu ezangagate. Alo bandeko na poto bakangagabatu. Pambate na poto balingi bavandere bato bateka gango bazala muke. Siko bato bateka gango fo bazala bato moko ya important. Atazo teka na sekre me ya important. Yango tango bomoni meme no land malobi diamba ebando tekama. Bomoni ba jene obamona kade ambongo ya logique bato batanga basaliba kafe na bango babiloko ya koteka diamba tango batuna ka bango babanda deja diamba kala lokole komi legal basote première tozomona bata très important bazo voyager kuna pe bafime kofime kipe nango teka kambongo na yo, na milie kokende, so kipe bandimi yo. Meba milie eza mingi ya tout le monde. Donc na poto foko ye bake, bakangaka, bato bateka kadiamba, pote, baleki ebele, eza te pwe bomaka. Po bango bakufa kate, bas itiriza lango. Alo bandeko yango na zongi lisusu, papaster na biso ba itirizaga diamba to putulu. Po putulu eza talwe, kisinjora soka teka ngo ya solo, to soka teka ngo alor. Botuna epri, na priwana nandimite, janvier kolinga somba kango po manique de John denga somba ka tangwa beta kango abebi saka penza mbongwe ata muke muke bozomo na bebi si $100 mukolo muzo $100 toi je $20 yeba nombre de fois afima pendant 3 ans a koza nanda kwa mulai koleka ya kisinjora na maluku. Et kende kaka en fume, yekouta en fume te, bon ça dépend, pour putulupe ou fumango, milinge bimi, toa koko tchango, na zolo tona tonga, on sait jamais. Aibika nenga itiliza gango. Diamba, toe binde ba fuma gango, eh. Soko sale lango ti, wane komilika mousous, ezape modeli mousous, ika mousous. Kasi putulute. Alo bandeko na kaboli bino likamba diamba. Boye bake sincha kapas chaque fois bozomo nene mission. Boye bake afimaga diamba na madika mania. Siko bosenga na bango. Baluka mwaye batemwanye bakosa bisote. Nandenge bolinga ka bango, nandenge bango pe balobaga. Balinga ka public na bango, ba malika mane balobaga. Ba fanatiki nanga, ba tika la su ba fanatiki te, ba koma fami nanga. Alor, soki bino ba o bolandaga malika mania, bolandaga sincha ka paj, baz bot longwa ba fanatik na bango, bo koma neti bandeko, to bandeko, atuka ataba ko pesa makambo ebele a detaite, ateza vi prive na bango, me loko le komi an public, pe zali deranjan, ba ye bisabino kaka verite, keto fi maka yango, to zali bato to, fimaga diamba. Ba lo bango pe na ba komantere te me ba pase emisyon. Ba yamba nande ba yamba naga. To ba sala emisyon mobimba po na bango moko. To ba leka na kati ya leke chumwana.
baloba to baleki pa mbutali kasu bakelo banali boke to epa ya ba journaliste mosusu bande ko bokotuna nga papa robo ezali important bien sûr eza important ata ndeko na biso nokoli ya nza atoni yango eleki na quelques minutes mais ali sije moko makasi ezali kambo moko ezo bouleverse deja besprit na bino ata bozo sala neti bo ignorango yango fo ba lobelango po bo découvrir ba réalité zali na diamba kakate me na ba consommateur ya diamba boye ba sikoyo ke ba obo monaka bango kaka ba fumeur ya diamba te eko sunga bino pe mukolo ba koloba ba légaliser diamba to ba légaliser ango te e pai boko votende yango wana soki ba palmba parlementaire mo sona poto bandima ba neti na Holland ba vota diambe ko komela makanango eza na ngorie parce que ba tala na ba famille na bango ba oba fimaka diamba modele bazali ba tala na ba collègue na bango misala batala bango moko wana na ba bureau parlementaire ba pesa diamba na potolo diamba za bien voire même koleka masanga yango ba autorisa diamba ata ba pesi raison ke bon potomoni yango ezaka bien pona santé mutamela ka diamba za boye pona santé oui bakolo bateke totala kina famille na biso boye boete bakolo balika moya muke pezali ya solo ale bato ba mbala moko bakoye batina bato anomela diamba soko alingi na makasite siko biso pe tango sintaka page na malika mani a confirme na munoko na bango moko ba fimaka diamba ba lobika ka verite eko sunga la kata rezo sosyo ba jenom ya lelo na ba obazali ba ye ba motele ba bandako zize ba tumusu wa melagane diamba te lokula kaka za courage to azali misu rouge to abelaka misu baya kolobaka ye afimaka diamba eko ede bato mosusu pe soko afimaka diamba bato bazwa ye zoba te mpo malika mania na sintaka page bazwaka bango bazoba te eko ede bato mosusu mokoloba koyebisa ye papa na yo to pasteur na yo to burgomestre kote na bino ata ndenge omonaka azalaka kalme afimaka diamba to bayebisi ye burgomestre na bino ata azalaka makelele koganga afimaka ne diamba te ezaka motune ndenge ezali donc bako developpe liso makasi na likambo etali ba obazaka ba fumeur po majorité ya société bayebi ba fumeur ya diamba modele bazali bayebi pe diamba soko fumango likambo esalaka po bato balobaka ngo po eza na bato mosusu soka fume na ye te mokolo bamekiseka abendi mbala moko akwei ye moko ti lobi soki akwei mpo ko akombo na yango diamba toyebi te
soki pe dia mango reali matanga bendi yango defo ekwesi toyebite menga nazo dute dia mamu de kwesa kie me balo bagango ngelo kwana na komelango jamais na vinanga na benda kaka diku na longoli bilamba tamo so longoli bilamba poza kala nzoto bien o profite na kanal ya diamba tomona ango pe wa bana basi pe bele to bana mibali balinga ki mokile mona bolumbo na bango internet ye makoma ko profite bala ki sabiso bolumbo ma travail mot a travers motomosos o ba publie ngai o to sala ya na kata bolingo o na sala ki onga moko na ndaku pona tala ka onga moko ba yibinga telephone to mona ngo to yokaka bien sûr ba misu ba kawaneza ya solo me ba misu tamba lo bagango eza lokuta alingai ka bomona ke azaka na nzoto kitoko to asepela na nzoto na ye to bo apresie mutakala na ye bolula ngo si bolula ina bilamba si ko bolula ye mutakala ba misu ba bongo pota onga to kende na mai mitakala pe na mai mitakala pe ba misu ba yaka te po ezaleza mutakala te po bo apresie mutakala na ye pena mai mitakala peto solaka. Mwana mwasio, mwana mubali yoku mutakala ni kitokwe. Nga kene mai mutakala bale bele. Setu batu banako memanga, eza mingi bana basi. Ponga na mbana mibali, to kene mai mitakala, nga muna memi bango, pona tembe. Po bana mibali bele, bachaka tembe, mai mitakali zate. Mosuzo ezali azondi mate pembeni na ye mai mitakala ezala. Do misu na mema bango pona tembe. Nga bato ba memanga mingi mana basi. Do. Bango tu wana pe basilisa ba universite. Bango wana tupe bazana ba posta bie. Bozo mwana. Do makambo ye mpe difera. Yangwana bandeko na likambo tali diamba na sintaka pas na malikamania ezali kambo ya kotika kaka bongote bandeko ngai papa robo na zaki na mingi akosolwana bino na sololipe na kanisa botika la malamu e chao mwambunda ebeta Polisapo e Sirinengo. Banualer. Ya makasi koleka na ba garçon. Bon, lelo na habite soki ba tika bon. Chaque mutu azo changer. Koleka bana mibali. Boya ma malika te ozo mona kaka azo melade ba jamba et tout akoya ko baby solution et tout, c'est ça elo lo bien. Na mona sikoyo na za deja na manike ku manike kuna zo nyokola nga zo mela biloko mususu. Yepa Yesu diamba kuna mona ki ndeni ngana zozo ba fitenga ba basika ya babiloko makasi boy nazana moko anyoko langasi konazo su mususu ozo kompana
Bon, les passés, M. Soubatika na bango. Ah bon? Ah, mais félicitations quand même, Ken, puis on a film, on a une histoire na internet, hein? Et bon, il faut mon avait fort on a ça nga malika pour nous motiver na musale ya miko faut notre avait fort au frakapacha salaka sobo bayinwa. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakomba Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafanyo sur Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Chipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Chipekiama. Bonjour, la bataille de la combat, comme on laisse vivre vraiment, vraiment dans un endroit, chez le chef de Toko, qui a posé la solution, je vais qui a mandat à l'époque, c'est moi aussi à dire, mais un danger, donc on va se mettre dans le monde à ça. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza nsaote donc na koko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakomba Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafanyo sur Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Chipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Chipekiama. Bonjour, je suis à la combat, comme on laisse vivre vraiment, vraiment dans un endroit, chez le chef de Toko, qui a posé la solution, je vais qui a mandat à l'époque, c'est moi aussi à dire, mais un danger, donc on va se mettre dans le monde à ça. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza nsaote donc na koko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes dans Elengia Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafanyo sur Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Chipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Chipekiama. Bonjour, on a parlé de la combat, comme on laisse vivre vraiment, vraiment dans un endroit, chez le chef de Toko, qui a posé la solution, je vais qui a mandat à l'époque, c'est moi aussi à dire, mais un danger, donc on va se mettre dans le monde à ça. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza nsaote donc na koko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss.